Italie, Bokoto, na Mama Congo TV, non s'abonner massivement. Bana moka ya Congo, Olobeli ya bana moka ya Congo, Nana Lubaki, Olobeli ya bana moka ya Congo, Olobeli ya bana moka ya Congo, Nana Lubaki, Olobeli ya bana moka ya Congo. S'abonnez-vous, la Mama Congo TV. Molobeli ya mbaka, Nana Lubaki, Molobeli ya mboka Congo, alobi to s'abonner massivement na Mama Congo TV. Kokolo Kobo ebonda na Italie, to s'abonner na Mama Congo TV. On a des formations, y'a politique, y'a vie sociale, y'a bana Congo. Olobeli ya bana moka ya Congo, Nana Lubaki, Olobeli ya bana moka ya Congo, Olobeli ya bana mboka, Olobeli ya bana moka ya Congo, iso bokulaka. Olobeli ya bana moka ya Congo. Nana Lubaki ye, Mama Congo TV ye. Bokoto, masolo yelengi ye miso elengi ku. Mama Congo TV ye, na idéologie ya kolobela sociopolitique, vie sociale ya bana Congo. Nana Lubaki ye, Mama Congo TV ye, to s'abonner massivement na Mama Congo TV ye, Mama Congo TV ye. L'idée d'Endo, la charmante, Yaya Seniko médicament, Oyoki Merlekano, Guillaume l'animateur, Eric Kenzo, Yanade Lubaki, tous s'abonner na Mama Congo TV Massivement c'est moi des fidèles à amour de guerre, Sorobono, Maître Paille. Topesino nzambe merci na ape mawa apesi biso na mokolo lelo nzambe wana azwa lokumba ndeko kokoma su na ba 2021 kokota ce n'est pas facile donc topesino nzambe merci po azopesa biso pema azobatela biso oyo tofutelanga te eloko te yango topesi nzambe merci soki lelo ozomona mama komo liboso na bino eza mawa na nzambe nde ekiti pour que tous les sous sa vie tout le monde a sous mon palais donc tous ensemble on peut s'en donner merci donc après ça va bonner maman comme on botte na personne on botte ici quand vous allez na personne souvent la chinoise ba bonner à Karim Kondi na personne on botte passe on s'abonner na maman Congo na bi boss s'abonner ba chinoise ya Karim Kondi boss s'abonner massivement na maman Congo TV. Bon partage à la émission, bon décider bienvenue à Bino, la Chine ya Karim Kondi chez Mama Congo TV. Bande Kolangai, na personne mbote ici pas vous allez mbote na bi et bête la Mama Congo TV et bon manamote et que c'est na mote ba na te ba mikrodi. Bande Kolelo suna yambi resta biso. Mon na biso na mboka Italie na yambi to sola moi mukie makambo utoleka na mboka na biso bandeko na ngai na bakabashana ka mboka te bandeko na ngai biso no tuza bana ekolo Congo soki likambo ya koloba ya mboka na biso foto baka ata tosaka ba émission mosusu mais to lobaka mpe quand même ma mboka na biso eza très important komona ba résistant bakomata baobundela mboka donc ils ont facilité. Il y a un restant azaka disponible pour nous répondre à questions maman oyo. Atuna kemituna pour peuple comme les a conscience dans les nuances de kunangai. Malili on faut ya ba restant ça c'est là pour libanda malili peut dans la place. Restant tout ya ndio na plateau na biso ya mama Congo TV.
bonjour papa. Bonjour Mama Congo TV. Bonne santé, bonne libota. Libota santé pe za malamu nzambe ya bolingo azoko batela toujours biso azo batela biso quoi. Toza santé za pena bokolo ngono malamu na famille mobimba ça va nzambe azo batela. Ok, nzambe batela kokota 2021, c'est pas facile vraiment. Nzambe azobatela biso na kopema même ba question ko to sona kambole za mboka biso soki to koyi kobanda. Ok, vous en avez appris hein? Oh mais là. Oko to na bonne année nécessité oza bato to souhaiter ba bonne année. Oui oui, et aux angate Mama Congo nazo souhaiter kaka bambote na ba résistant ba surtout bana bilaka quoi nazo souhaiter bango ba bonne année malamu mais toujours sepela penza na bonne année au penza te parce que situation mboka eza penza malamu te quoi bandeko bazoko kufa na este partout na kate kwa Congo mais biso moi to sepela penza ne sengo eza te mais to sepela penza malamu soki libération ya mboka Congo et salami peuple congolais a commis na sécurité mo bien mboka neza na kimia bazo kufa sutene bazo kufa liboso wana nde toye bande skone ba bonne année kwa la simande toye bande ko sepela kitoko mais pour le moment toujours sepela penza et tellement te kendenge ba sepela ka mais tozaka na mawato na matanga na kati na Congo na kati na mabila Congo mais na pesi bango kaka bana bilaka nyonso bambote oui oyo babundaka mboka na bosolo ba oyo balandaka kaniaka te oyo bazokobundela mboka na bosolo baza na susi ya mboka oyo baza na idéologie ya mvulusi kimbangu bango wana nde oyo baza na idéologie oyo mvulusi kimbangu ayelaki ndenge bakangaka ye 30 ans na prison idéologie ayelaki mpona libération ya mabele ya Afrika ya Congo plus oyo nyonso baza na idéologie wana bazaka na kati na makanisi wana ya nguluzu ayelaki biso na pesi bango nyonso mbote mais oyo te bazalaka bazoyela kaniaka bazoyela eloko bazosala te wana te na pesi ba oyo baza na idéologie ya nguluzu kimbangu mpona libération ya Congo mobimba yango wana oyo nazalaki nango Mama Congo yo ya koloba mwa moke yango wana bambote na pesi bandeko nyonso oyo bazobunda na bosolo kwa na pesi bango nyonso balo ngonya mbote bitumba bitumba ezokende malamu Donc abandi réussite oui bitumba ça va ezokende tozoko sepela bitumba ezokende malamu mais ezozanga mo eloko moko donc asiri peuple congolais caractère to libéré mboka onde oui mboka ezana libéré mais parce que le problème des awana souci na biso ezalaka d'abord population peuple congolais a sa conscience atika distraction atala avenir na ya lobby parce que peuple congolais atala avenir na été surtout au baza na kati na Congo bazo ba kotala avenir na bango te ya lobby bango baza na kati ya distraction na kati na ba politicien oyo bango baza kolanda politicien azotala avenir ya bana na ye na ya famille mais azotala avenir ya peuple te mais mawa na biso ke peuple na biso azokotala avenir na ye te mpona lobi na ye na bandeko na ye famille na ye aza na kati na sentiment kolokumisa bapoliticien yango ozomona ke mawa mais soki peuple wana azwi na conscience te eza balibere Congo yango lelo swati lobi o après une semaine mais yeba kaka ke souffrance ekozala kaka bakoya kokosa ye kaka bato mosusu bakoya na bakokosa ye kaka akozonga susu na minyoko lisusu yango ezosenga peuple congolais azwa conscience ayeba eloko liboso ami parlant quand tu vois les épines dans la question na bisoté pour le baka manda protocole na la question Mama Congo a préparé. OK, merci Mama Congo na olo baka mo eloko mo moke pour population à comprendre
population fo ayeba d'abord ayeba na monguna na ye banani o balingi yete vi na ye ça toujours na souffrance toujours na bana na ye na bandeko na ye fo ba ami identifier nani soka identifier te ba oyo baza banguna na ye et ozala pasi eloko liboso fo ami identifier banguna na ye o balingi et avenir na ye ezala bien te banani soka sali eloko wana ya ko identifier nde akoyeba ke ba oyo balingi avenir ya biso ezala bien te photo telemela bango photo boaka bango libanda mais so basali eloko wana te yeba ke ozala pasi pona peuple wana ezala avenir na ye ozala bien te o mwa muke nazalaki nango pona koloba muke yango wana. Merci vraiment. Tokota na biso na bakestion na biso nayebi te procès ya Edi Kapene oyo tokaka bakizaka eke ye mutabumaka Laurent Désiré Kabila akufa bon bakangaki Edi Kapene asali 20 ans de prison mettons bakangaki baannonce ke ye mutabumaka Laurent Désiré Kabila nga nayebi soki baannonce ndeti Laurent Désiré Kabila azalaki na président ntango bakangaki Edi Kapene babonaki ke ye mutabumaki mpo ani basambisaki ete mais kokamwa baye kobimise pe basambisi ete donc basambisi ete bakangi basambisi ete mais pourtant babie mutabumaki Laurent Désiré Kabila babimise basambisi ete mais kokamwa tokona éviter kamere na procès à 100 jours bakangaki ye basambisi mais oyo Edi Kapene toyebaka te est ce que ye mpena mutaboma président to aboma président de parce asamba te eloko te babimise mpe basambisi ete ezokamwisa mpenza biso résistant état que yo résistant hôtel ça peut venir. Ok, merci mingi Mama Congo TV. Na sepelaka na yo mingi parce que ozalaka prêt pona ko yeba ba information oyo ezoleka na kati na mabele na biso ya Congo. Ozalaka pe na souci makasi pona mabele na oyo ya bakoko. Ndenge ezokotambola mabe kwa ndenge eza na maboko ya bapaya. Ok. Mo tuna na yo tuni pona Edi Kapene ndenge bakangaki ye ndenge biso toyebi ke ayeke ye nde moto abomaki asalaki coup d'état aboma président Laurent Désiré Kabila mpo ye azwa pouvoir mais heureusement mpe bamosusu mpe baye kokanga ye soki soit disant mwana ya Laurent Kabila soki nani Joseph Kabila ye soki moto akangisaki mpo abomaki papa na ye. Ok, depuis ye akota na prison ça fait ningo lobi on a 20 ans. Oui. Mais toyoka ta procès na ye moko ke ye abomaka président. Faut basambisa ye o nini tinda ki aboma président. Faut asamba ta na justice mais toyoka te. Mais na kati na mamoka mne des na Europe so na bakani mutu mta boma ye président. Est-ce que ba kotika ka ba sambisa ti ba dinse pa sambisa ti est-ce que vraiment to comprendre ni ne batama na simana. Ok, Mama Congo, ndenge moko yo lobi ke eloko nini batami na nsima omoni oyo ntango tozoloba mboka na biso eza na problème au sérieux eza na likama soki totelemi te ekozala pasi na kati na mabele ya bakoko tozoriske tozanga mabele tokóma lokola baindien na États-Unis bakolo mabele bazalaki baindien babengana bango bamisu baboma bango misu mpe bakima oyo mpe batikala mpe moke baza su na makasi ya koloba te mpo batikala moke kwa yango ozomona citation oyo ya mboka na biso Congo bato nyonso baza komona eza eloko mosusu te ke yo mutu moko azala aveugle azomona te citation ezoleka na Congo ntango tozoloba ke mboka na biso eza na maboko ya bapaya bato baza kokroire biso te makambo mosusu tango oyo oyoki kaka pe omoni ezosalama fo ondimaka mbala moko oloba ke non bato makambo oloba eza esolo mais tomona jamais na mokili depuis tobotama ke kazo bakangi mutu moko abomaki président de la république ape batie na prison ape basambisi ye pe te bavandisi ye soki 10 ans soki 20 ans soki combien soki 30 ans mais basambisi ye te ape baye kotika ye ya ndenge wana sa apesa compte randi ndenge nini eloko oyo asalaki eloko nini epusaki asala bongo
plus pe bazalaki batu boni oyo bazalaki kosala basalaki eloko wana. Pourquoi pas s'ambitier comme ça il y a l'heure au bimisa bateau bazalaki na bon poste place na mon un peu flou. Mama Congo moi bino bo mona ngo flou mais bon moi bo comprendre les athées mais biso yo tozali batu moko tomona musika oyo ka bana bilaka tozana eloko mvuluzi na kati na biso tomona musika poto ya différent bena bino nejo tomona na makambo bino pe botika omona ndengo wana te makambo oyo tiko sala mapona edi kapel non to lo bateke biso toza contre edi kapel non toza contre edi kapel te azande on a biso congolais toujours camora pour parfois pas ça qui n'est coupable te quoi pour atika pour ressemble non problème ezali te que ezazali coupable ezazali coupable te eza un problème te mais problème na biso tant baloba état de droit toza na besoin que mboka na biso ekota na rai moko ya bien ça te pour edi kapel alors général. Oui, général. Général, il bon, sera Laura de Kabila. Oui. Mais... Oui, c'est ça. Biso souci na biso, kezali ke mboka na biso pardon, mboka na biso ezwanga imoko ya bien. Ezala te ke yo mobola bakanga yo, bacho na prison ba condamné yo mutu ya mbongo oyo yebani ke osali likamba kanga yo te. Non, toza na besoin ke o bazo ba état de droit. État de droit eza pona mobola eza pona riche eza pona mutu nyonso wana ozoka mibeko ya leta susi na biso ezali ke mutu oyo asali mabe ezali asalaki ne mabe te bakoselaki makambo mais ntango ye alekaki deja na tribunal asambi ke wana nde ezolakisa ke wi asambi akozwa mpe bavoka asambi apres bakoya koyeba non ye azalaki na ye coupable te azalaki na raison azana na problème te to moni que oui c'est ça mboka ekomi penza état de droit ezoko salama mais est-ce que yo muto yo bokangi soit déjà bo lobby que ye aboma président de la république aboma Laurent Déjà Kabila bozwe botie 20 ans en prison après botiki ka ndengo wana mais eloko wana nde ezo se pesa biso te. Je te le dis que toi. Parce que soit tu me dis qu'après il y a qui vérité, faire ça me sait. Ben il y a pas yo ka non. Non, wala yoso eza système o ezo legala kati na mboka o esali ke mboka na biso ekoma na niveau o eza siko. Les mêmes systèmes wana yango nde mutu ezo continuer toujours coopérer système wana. Oh te ba bimisi edi kapel. Biso to wana contre edi kapel te. To wana contre ete mais biso tolingi ke oyo bazoloba ke état de droit mibeko nde mutu ekokata makambo eza te ke bato moko bazwi décision kaka bango moko te bazwi mibeko batiango contre mi oyo biso siko tolobi na monoko yango nde esalama non mibeko nde yango wana nde ekokata makambo. Il fallait aller na justice asambi. Ezate que celui par lequel na justice, biso tokolo bate ke yene mutaboma kine. Non. Akosamba. Surtout ba kanga qui yem mutaboma qui fallait ba sambi, c'est pas ça la vérité soit là qui était soit parfois ba tu azaki na ba mais ba sambi c'était on a te que non clair. Mama Claire, eza sotolobi ke ezomona na déjà que eza système wana oyo ezo nyoko la peuple congolais jusqu'à présent les mêmes systèmes wana nde mutezo mema makambo oyo oso comprendre bako osambisa ete fo babimisa ndenge wana parce que ba yebi vérité ba oyo babomaki ye Laurent Déjà Kabila ba yebi ye yango bazwaki ye kaka batene na prison pour rien après na tamoko pe babi ke ba yebi ke yete mutabomaki ye yango ba ka photo vandisa ye kuna ebimaka lokola ye mutabomaki ye après bongo tokobimisa ye na tamoko yango eloko ya esalami mais système oyo esalamaka na kati ya Congo kaka ya koboma mboka koboma peuple congolais toujours système ezaka toujours ezo fonctionner
On a na oloba ya mwana mais état de droit ba oloba eza nano état de droit ekoti na Congo te. Soki état de droit ekotaki nde tonto yeba mo à partir ya procès ya nani non Edi Kapen. Ça c'est quand même un peu la kangaye mais bah ça me c'est quand OK mais il paraît que ba bimisa so dossier à caméra OK ba sambisa e caméra. Siko to sugawa caméra na ministre zo to oloba caméra so azana ndako na est-ce que ba biloko o caméra oyo caméra ibaki ba mbongo wana ba ndako asomba ki est-ce que ba botolaki iloko moko te caméra ti lelo azana so na ndako na ba ofente ba dote caméra ni azana kata prison banini mais azana parler na e banini bande ko tala omoni ba makambo ezolega na Kongo le baga bazo baga ndende ba kwa bato makambo aloba mais lo ya biso bo tokoti ko ndimango jamais po to ebi que système wana ne muto sala makambo wana système ezala kata Congo eza système moko ya mabe photo litiezo za to pikola système po boyo eza pasi po bazana ba comédien moko ba leku na ba sia tula tino zo mona gouvernement eza ba comédien mo leku na ba sia tula mais le peuple congolais azara mtumo ya distraction alinga côté ya distraction za mingi yaonde ba tumsu bazo kokwa makambo ba oloba mais eza pasi bo kontaka biloko wana te oyo bazo koloba ne ba bimisi pardon ne ba bimisi Edi Kapen mais état de droit nani koti te mboka na biso nanu eza na problème au sérieux toujours ko bundana ti mboka na eza libéré après to tchabe na état de droit ya solo mibeko nene te bokata makambo ndenge tozala na kati na Europe mibeko nene te kata makambo eza te ke bakangaki mutu moko abomi mutu soki asalaki nini ya mabe gouvernement police ekangie après avandi na ne des ans après babio bima na yo kende na yo non te tsaka ko mona ngote mais faut mutu ana peso azaki na raison na ye ke bokangaki ka pour rien mais faut bo dommager faut bo dommager pour voir qui c'est 20 ans en prison atiki pe famille na moi si na bana kaka bongo ça fait 20 ans ali à tête bo sami se pété faut bo démanger mais on dit que mama Congo système aux na Congo tozana yango tozo mobiliser la population batira Holanda ba distraction ezolega na kati na Congo on eza ba distraction mo boso to bolanda ngo yebaka ke tozo perdre temps na biso pour rien on a zaki nango yango que ça on trouve le système vendre la biso na Congo na éviter pas mama Congo ba vérité parce que on va chaîne mama Congo donc bana Congo faut la vérité ou sur le système moko na mboka vendre la biso on peut expliquer peuple comment le système ni o vendre la biso o to ko ka ko longola onte ni to ça pas to longola système vendre la biso na mboka na biso mama Congo yozo ba système yo evana kata Congo tolobela ngo ba vidéo mingi yo biso to sala na yo no bande comme to sala ba vidéo mama Congo système dans to ba système bon bateau ba ko la parfait mission ya mbala liboso ya on a dit que au Klexi sur na Congo mais système eza monene na kati na Congo yango mona mama Congo batebele ba obunda komba oyo mais bazo bana bango tina ba obunda penate bango ka pana bango kake Kabila longwa Kabila fois longwa so Kabila longwe après Congo comme libéré to comme ko lia bien to comme na sécurité ba wana nde oyo kake o baza ba ignorant bango wana eza système nde evandi na kati na Congo so tali mingi mama Congo ba diaspora ebele batebele bakufi na kati na Congo o bautai bapoto awa bakitaki Congo so tali bato wana bazali ba combattant lokola biso ndi to na ba combattant mais bayebaki mingi bayebaki tina nini te bakoti na komba bango makanisi na bango ezalaki ke Kabila longwa so Kabila longwe bazwi ndeko na biso congolais batie na pouvoir wana Congo ekomi libéré mboka ekomi na kimia mais basalaki erreur bayebaki tina penza bakotaki komba te yango omoni ke ebele bakoti na sama bele parce que so bayebaki tina bakoti na komba baobundela Congo d'abord faut identifier na nous système oyo eza na kati na Congo
système ta bazolo ba système eza système moko ya munene yo le okitika ka ote po Félix Tshisekedi mwana mboka azwi pouvoir mais système wana asali kaka ke ba pesi mwana na biso ndeko na biso ya mboka pouvoir mais système eza toujours ezo diriger système eza kaka toujours evanda mais tant yo moni ke Félix Tshisekedi a commis président que o azaki liboso alongwe mais o mikosaki parce que o m'identifia ki te o saki identification te pour comprendre système nini eza na kati na Congo. Pourquoi Congo peuple congolais a ko souffrir système wana yebaki te mais quand le système wana esalaki je ezwi ndeko na biso mo batie na pouvoir ke babi ke bakondima sikoyo ye biso toza su na pouvoir te bango mo bakomo dirige mboka na bango mais ezalaki age basalaki biso basalaki bino kutu ngai te mpo nga deya nayebaki deja ke mboka ezalaka na système wana bazwi kaka mwa ndeko na biso mo batie liboso mais bango nde système wana ezofonctionne bazokodirige na ndeko na biso mais bato oyo bazalaki baveugle oyo bazalaki na boyebi te bango nyonso bakitaki babiki oyo tosi tozwi mboka Kabila aza su te mais yoka système evanda Kabila na bandeko na ye bavanda bino bofingaki ntango kaka bokiti bokasi koka bozwi pouvoir tala sikoyo nde babanda kotiela bino bandikila batili bino bandikila batili bino tala mingi nde basopani mingi bakufi bamisusu bakufi kaka bongo mpo nini bayebaki système te baidentifiaki te eloko nini ezoleka na Congo système nini evanda na Congo eloko oyo mingi bayebaki te yango monike ebele bakoti na sa mabele oyo bawela kosopana kaka bambinzo mais baidentifiaki te ke système nini ezofonctionne na Congo mpo biso tosufraka banani oyo bakanga Congo système nini ezalaki mais tisi oyo totoloba système ezofonctionne kaka kitoko système ezocontinue yango foko identifier na système même na temps afatir système econtinue kaka mais tant tozoloba mama Congo tozoloba système ezo bateli de pesi basepela nini bango baza pouvoir mais bango baza na bango baveugle makambo ezoleka moyeba avant comprendre faut za mutu mo za mutu mo vision omona wa musika pour comprendre makambo ezoleka na Congo mais tant moza no mutu mo visionnaire toza no mutu mo ya sentiment oti wa comprendre te tso kufa kwa yo mona ke ona IDPS bango ba mutu mo ya sentiment bango basepela na bango ka bisepela bazotala nano avenir na bango te bazokotala nano mboka mo ezokende nini muto déjà depuis avanda 2 ans ngo eloko nini eloko moko te mais yazolanda ndenge azalaka mutu aza muta sentiment eloko nini ye ako oyo bino bokozela peuple wana mosusu wa IDPS baza na bato mo ya sentiment mais eloko nini bino bokosatande na bango yango wike bitumbu to bobunda bozala bato ya sentiment te mutu ya distraction te bo mona na musika d'abord mboka tonto olobaki système evanda eumele bota de amaseke bango bachanza nde bapion bachanze pion sikoyo banani bakosala vraiment mpo bapikola système wana oyo efandela biso na mboka ok otuni mpe motuna moko ya malamu esi na yanola mpe bamotuna oyo otuna wana système wana mpo bakopikola yango ezosenga population d'abord azwa na conscience soki population ya Congo mobimba azwi conscience a comprendre monguna na ye nani oyo azoko faire souffrir Congolais vie na ye mobimba soki Congolais a identifié nano bato wana après akoya osala eloko moko oyo ekosala ke Congo ezala libéré akotomboka akosala soulèvement populaire parce que ayebi déjà bonguna na ye mais soki ayebi monguna na ye te yeba ke akosala eloko te akosouffrir vie na ye abana kosouffrir yango oyo ake ntango yo yebi monguna na yo oyo alingi mpo yo ozala bonheur te ozala na vie ya bien te ozala kaka kosouffrir vie na yo mobimba
tant yo identifier yo yebi ke eza moto eza moto eza moto yo okoyeba ndenge nini ya kobundisa ye po o chasser ye po yo ozala libéré po ye nde moto azokolingaka yo ozala na souffrance vi na yo bana na yo mwasi na yo bapara na yo ye nde moto azoluka souffrance ya vi na yo na foyer na yo mais sans yo identifier ye te oyeba ke banani oyo bazali oyo bazosala ke nga nazala na malere ti lelo oyo nazala na pasi na kati na mabele na ngai ntango yo identifier te mama Congo ozolanda kaka bato na sentiment ya kolanda yeba kaka ke okosouffrir vi na yo mobimba parce que moto oyo alingi ozala malamu te boza na ye ozobetela ye maboko me yeba kaka mama Congo bato ya lolenge wana bakozala kaka na souffrance ezala ya kufi bana na ye mpe kaka bakozala kaka na souffrance loba ke bana na ye baye koidentifie banguna oyo bazokosala ke bango bazala na souffrance ntango baye koidentifie bakoyeba ke oyo alingi biso tozala na souffrance tika tobwaka ye libanda tosipote te tobwaka ye libanda tochasse ye na mabele oyo po soki atikali awa akolinga kaka souffrance na biso ekontinaka mais soki tobwaki ye libanda na mabele ya Congo tokoluka oyo akolinga bonheur na biso wana nde ekozala bien mpo na bango mais soki baidentifie te banguna oyo bazolinga bango peuple asouffrir yebaka ke ekozala pamba souffrance ekontinue kaka na mabele ya Congo mais oyo nazalaki nango yango wana mama Congo mwa moke so oza suna motuna okotuna. Merci vraiment bandeko na boyoki oyo restant na biso alobi na bi bo s'abonner massivement na Mama Congo TV bo like la vidéo bo partager et que ça biso vraiment bien boko za décider boko za information mboka no Congo boko za pe ba réalité ozo leka na communauté na biso surtout ya ba congolais bandeko na ngai na ba toza ba congolais to ko changer mboka te mboka ezaka ka moko Congo résistant to tchana ma pause au pe ma passe quand na une heure après to ya kozonga na biso bande otozongi to tchana ma pause passe quand na une heure pour résistant après maintenant bande passe une heure c'est pas facile faut to pe mais ça reste na biso mais tozongi na bi c'est la Mama Congo TV. Et que c'est non peut-être la Bible s'abonner massivement à Mama Congo TV. Mama Congo TV azaka wana pour la bino pour la bien information boka na pour la réalité ils ont les canaux communauté surtout ya ba congolais. Restant surtout zone na biso question ya mibale ezali bo. Bitumba ils ont les canaux est to comprendre pourquoi bitumba si la na est. Soki ba mai te wa bunda kuna est mais est déjà qui nda mais heureusement ba mai bazaka ba bunda kuna est yango ba ko boka est mais ba ndeko na so ba kufune be na est biso ya Congo siko Félix amona kata amona kati. Ok, merci Mama Congo na mutuna no suso yo totuna. Ok, yotuni mambo ya ezoleka na est Mama Congo omoni tindi toloba bitumba eza na est bandeko na biso bazokokufa ebele na est olobi ke soki bamai te nde est wana sekenda mais heureusement nzambe ayebaki pourquoi asalaki bamai wana bazala parce que ayebaki des gens yango moni ke bandeko na biso longoni ya bamai nzambe abatela bino apesa bino so makasi lisusu nzambe mpungu oyo asala Congo oyo asala biso bakongole abatela bino penza abamba bino makila na ye zinga bino penza apesa bino susu makasi lisusu oyo apesaki Samson makasi oyo apesaki Samson tozosenga nzambe alola apesa bamai oyo bazobunda na bosolo pona ko défendre mabela bakoko nzambe alola apesa bamai oyo bazokobundela na bosolo
pona mabele na biso ya Congo ya este kendete. Nzambe wana apesaki biso Congo, Nzambe sungi na yo Nzambe alola pesa susu ba mai mai makasi o pesaki Samson, makasi o pesaki Samson o pesa ba mai mai wana po bayeba lisusu ya kobunda lisusu makasi pona libération ya mabele na biso ya Congo. Yango eloko nasengi pa ya Nzambe yango wana lusambo na ngeza kaka Nzambe apesa ba mai mai makasi o apesaki Samson. Mais ba mai non Samson de ba boma bango. Non, eza bitumba mais Nzambe alola azo kobatela bango. Nzambe alola azo kobatela bango. Yango nasengi Nzambe prière na ngai Nzambe wa sala likolo na se o apesa biso mabele ya Congo. Mabele nguluzi. Nasengi Nzambe alola apesa ba mai mai o bazoko bundela Congo na bosolo na vérité apesa bango makasi o apesaki Samson. Apesa bango makasi o apesaki Samson po bayeba kobunda lisusu makasi po ba libérer Congo mbala moko kota este wana ba trouble nyonso ezosalama wana esila. Yango mama Congo na sengi na Nzambe yango atoyebi ke Nzambe alola akoyoka biso kolela na biso ndenge mboka na biso bazoko bonga bandeko na biso bana este toyebi ke Nzambe alola akosala yango akokokisa kolela na biso ndenge tozokolela toujours pona susa bandeko na biso o baza na este. Toyebi ke Simba Nzambe akosala ba mai na on ba bunda est ça na ko ba ni na bato ba soutenir ka bango po ba bunda to ba bunda ka na volonté na bon soit ba samsa ki bango ba no bo bunda ko na este po bitumbezo de ka na mi est ça na bato ba soutenir bango to ba bunda ka na volonté na bango po iza ba be na bango e ko lo Congo. Mama Congo na bosa mingi mwa ko lo moko moko omoni système o eza na kati na Congo ba créer pe ba groupe ya ba mai mai ba créer ba groupe oya ba mai mai po ba tia confusion na kati mais biso pe to chanzaki et comment ba armée nationale bango baza armée nationale parce que ba dongola misu bato bazo sala Congo ezala toujours na pasi système ozo sala ke Congo ezala toujours na pasi peuple congolais soufaka o bazo luka moyen nyonso ba boto na biso mabele bango pe ba créa ki ba groupe ya ba mai mai ya faux poni ni ba boma la population ba kosa ke ba mai mai o ya bango bon bazo ko boma population mais ezambo mote si to yeba nyonso mais yango biso to changer ya Congo to la suba ben la suba ba mai mai te. Et comme armée nationale, pour armée nationale, les armées moko zoko protéger Congo, mabela Congo na est partout, armée nationale. Mais ceux qui te vont bien ba mai mai, ba dongola misu, ba nguna ya Congo, ba zo sala ke Congo za toujours na souffrance, ba ngo pe ba créer ki ba groupe o ba benga ba mai mai. Bazoko boma peuple na biso ba groupe wana o ba dongola miso ba créaki bazoko boma peuple na biso ape ba kosaka bandeko na bino bango moko ba mai mai nde bazoko boma bazako boma bandeko na population mais eza bongo te nyonso na sito yeba parce que boko kosa muto azate muto boko kosa azate sito yebi ya omo to chanzaki et comme armée nationale eza suba mai mai te. Bos kizenga nde na lobaki liboso ba mai mai mais eza suba mai mai te comment armée nationale o eza ko protéger este wana yango Nzamba pungu Nzambe ya lola apesa bango susu makasi o apesa ki Samson na armée nationale o bazoko bunda na bosolo po ba libérer mboka na biso Congo yango mona ke pardon, armée nationale zo sala musala kitoko mais
yo zoloba soki gouvernement sungaka bango soit aide eutaka wapi. Non, bango ne ezana eza diaspora nde mwa muke mwa bacontribution bazosala mwa muke kotindelaka mwa armée nationale ezokosunga bango. Mais côté gouvernement eloko te parce que gouvernement eza système oyo efonctionnaka. Et bango gouvernement oyo eza na kati na Congo bango na ba armée nationale ekosimba te. Moi simba eza te parce que gouvernement ezosala musala ya occupation. Mais ba armée nationale bango bazosala musala ya occupation te. Bango bazoko défendre mabele ya bakoko oyo biso na este. Bazolinga te ke mabele wana babotola yango pa ya bapaya. Mais gouvernement azosala tout mabele wana ekende pa bapaya. Yango monaka armée nationale a combattraka nyonso po mabele wana ekende te. Azobunda armée nationale bazokobunda yango biso losambo kaka ezali kaka nzamba lola oyo asala mabele ya biso ya Congo. Mvulusi Kimbangu, Mama Kimbavita bopesa armée nationale susu makasi yo bapesaka oyo bopesaka nana omoni yo lobi ke Mama Kimbavita kufa so wa oyoka sikoyo yo zoloba ke omoni Kimbavita otobenga na azalaki nani d'abord fo moyeba azalaki nani Mvulusi Kimbangu azalaki nani okoko kufa mais molimo no ezali molimo ekufa te po faut voir batu on a zotanga na baza lokola bisote baza lokola bisote Qu'est-ce que déjà oui. Maman qui t'invite. On a vu nous toi à coufa pour assez que ça qui j'ai sur maman qui t'invite déjà coufa ça royoka biso sur makambo. Bazo yoka biso o neto zoloba baza royoka biso. Po eza lokola bakoko na biso pe. Oyebi ke liboso Congo na biso bakanga kango baba faire sufo biso na kati na mabele ya Congo ya Zaïre ya Congo. Oyebi ke bitumbe salamaka na kati ya série ya Paul ya roi ya nini ya pardon ya Belgique Léopold ville. Oyebi ke bitumba o babali fo bazwa indépendant fali tozwa indépendant o ya série ya si je prends pas série ya Lumumba bo avant o ba Lumumba wana oyebi ke bitumbele kaka na Congo siko banani o babundaka série ba wana okata bakoko na biso maboko pona makambo ya kauchu pa ba Belge oyebi ke bitumbe salamaka batu pe oyo bakufa babimaka oyo babanda kosalela Nzambe na bosolo yoka si Nzambe asalaka ndenge nini kaka bato onga azotanga bamama Kimbavita Bamvulusi Kimbangu wana basala bato ya solo oyo ya Nzambe po Nzambe asala na kati na bango ye mpe azolamusa ebembe Nzambe mo azolamusa ebembe sikoyo otala Ezekiel mikwa ya pamba mikwa etikali mikwa me balamuki batwala koloba nini musa kufa me mikwa elamuki ezongi mutu ezongi nyonso ezongi po siko batwana o Ezekiel batwana o Nzambe alamusaki soka ebila tina bango bitumba est-ce que bakobunda to bakobunda te bon pourquoi pas yo tunage est-ce que bango bazo koyoka non muto akufa yoka asute wana nde bakosala biso mais soki oza na bonzambe oza penda na bonzambe oza penda ya Nzambe atindaki oza ya Nzambe ya solo asala likolo na se yebaka ke bayokaka nyonso mais problème na biso nde ezali ke est-ce que tobelelaka bango to tobelaka bango te problème eza yango wana est-ce que
tobelelaka bango to tobelaka bango te. Mais mingi babelelaka bango te. Et tant yo beleli ete sikoyo mais oza bien omoni ko oza bien mais tant oza na likambo belela ye akoyoka yo mais biso tobelelaka bango rien tobelelaka bango te mais tant yo obeleli ye obeleli bango bakoyoka pe nzambe ayebi ke oui tant tobelelaka nzambe te tant oza na likambo ozobela nzambe osunga biso. Est-ce que nzambe amona maka mais makambo ozoloba nzambe akoyoka te ayokaka. C'est ça. Faut que là. Baza ba sala nzambe oya solo. Pourquoi ba bemaki bango? Pourquoi ba bomaka mama kimbamvita? Pourquoi ba bomaki mvuluzi kimbango? Oba bakanga ke 30 ans na prison. Asala ke loko ni. Boyebi loko mvuluzi asala ke loko te me bazuye kaka ndele ba 30 ans na prison. Mutu asala loko te. Ndenge moko na Jésus. Bakandi est-ce que Jésus asala ki ni? Abomaki mutu. Ariba ke loko mutu. Non. Ne mongana mvuluzi kimbango bakangie na prison 30 ans mais asale le côté abomite ayibi eloka mutu te ayibi mbongo te mais bazeka ndengo wana parce que azalaki motela nzambe azalaki kosala na vérité azalaki na vérité na monoko yango moni ke bakangaka ye mais makambo to alobaka yango ezo salama ingelo bake mama Kongo bazali ya nzambe ba mvuluzi kimbango aloba makambo na 1921 mais lelo ezoko kisama aloba nini mama Kongo aloba makambo ebele aloba ta mwa mukie OK aloba mwa mukie kana na koloba aloba mingi mais nga aloba ka mwa mukie ba mirake pe asala aloba ke Congo ekozala na souffrance ba politicien ba kosalela ba mindele bakosala pona intérêt ya mindele bakosala pona intérêt na bisote peuple congolais bakosala pona intérêt ya mindele alobaka ngo mais sima tango baoyo mona pasi eleki boyebaka ke libération ya Congo ekoya mais ye moko akotya moto na ye oyo akoya kokamba Congo akozala ba pouvoir nyonso wana akosalela mindele te akoya kosalela peuple congolais place wana nde bokomona place wana bokomona libération ya Congo ekosalama mais malembe peuple akokoma liboso akoboya mutu wango mais malembe tous les mesures bokoya comprendre oui bokoya kondimela ye mais vulusi kimbango makambo mingi alobaka makambo mingi parce que biso ba congolais mingi balinga kolanda histoire ya mboka te ya Congo bango bakinaka mingi ba histoire ba mindele ba congolais belé ba na potawa balinga kolanda ba histoire ba mindele mais oya ba koko na bango mindele balanda histoire na biso. Pardon? Jean bis obi ke biso ba congolais to landa ka ba histoire mindele mais mindele jamais ko landa histoire ba africain impossible. Non, mindele alanda pe histoire po ayeba vérité. Tant ya yebi vérité agolinga aveugle yo yeba vérité te mais ya yebi vérité. Mindele ayebi vérité ya Congo mais akosala tout possible yo mwana mboka aveugle yo oyeba vérité te mais soko oyebi vérité okoya ko comprendre moyen o telemela ye oko telemela ye ozo comprendre tant yo oyebi vérité okoya ko telemela ye moyen azala na pouvoir devant yo ezala te tozo kosa mundele alinga ayeba eloko liboso tango bango baye na Afrique balinga bayeba nanu histoire bayebi histoire ya Afrique bayebi yango mobimba bayebi loko ba mvuluzi wana bayebi histoire ya mvuluzi mais balingaka te peuple na biso congolais ebele bayeba histoire ya mvuluzi po soki bayebi bakoloba penza ke mutu wana azalaki penza na nzambe ya bosolo nzambe ya solo soki bakomi kosenga ye bakomi osala bakomi kolelela ye akosala noki
yango moni ke ba veglara batu boye ba histoire te yango ozomona ke souffrance na biso mingi ezali pona biloko ndengo wana pe mususu yango omona ke tango yo ye awa ba yo se makambo mvuluza wana kutu ozoko minize ye bozo ba ke azaki mutu moko bamba ba azo ye beloko te memunele ye moka zo ye ba ke azo ba mutu wana azaki pena musali na nzamba solo ye mais azoko cacher makambo ebele o mutu wana asala po yo ye ba te so yo yebi oko evandike ba doa mususu oko koma ko lelela ye tala bobo tala passe na zo mona ape ye tango zo tanga kombo na pamba pamba akoya lokola za kwa nzambe ozolelela ye après akoya ko répondre yo mais biso bancetre na biso to boaki sa ebele to boaki sa mais tango to boaki sa bancetre na biso yebaka ke eza pasi yango bana Congo bozonga na source na bino ya mboka boyeba histoire ya mboka peuple oyebi histoire na mboka te aza peuple moko na koloba aza ni pa okende aza mutu moko azo militer souffrance boyeba histoire ya mboka pour si total temps Lumumba pourquoi baloba ke Lumumba kufa pona mwasi ok Lumumba kufa pona indépendance ya mboka mais ekendaka na Lumumba la kufa pona mwasi est solo omoni Lumumba omoni autant na zolo ebisa yo mama Congo mindele basala tout ba cacher histoire vraie vous comprenez boyeba vérité te poso boyebi vérité botumbuka plus bokoyeba ebele bokokwa na mndele te obate oya biso moko penda baza pena ya nzambe ya solo tolanda bango tokwara bango mais mundela yeba ida ndoko wana banda kala yango abayike bo abumsa bino histoire na bino mboka surtout le rôle ba mama Kimbavita balobela kango te ba Mvuluzi Kimbangu asala makambo minene Mvuluzi Kimbangu azo sabatu ke mindele Mvuluzi aza kobela babi ba yeli kisamela azaka la moi fièvre mais ayebisi mindele avanga na zwa kisi na bino akomela na otuna bino motuna moko soki bo répondre nga nako mela kisi na bino soki bo répondre nga solo nako zwa kisi na bino boyelinga pona mela mindele babi question ni otuna biso oloba Mvuluzi atuni bango question bo pesa ngai jour instant yo za ki peme na ya Simo Kimbangu nde Mvuluzi Kimbangu oza ki peme na Mvuluzi Kimbangu po ba histoire nso mama omoni oyo sala biso bino nyonso eza ba ignorance siko histoire yo tango ye na poto ba opesa o livre bazo yebisa pa mundele na munoko. Est-ce que mundele wana soit italien ngo soit français wana zo yebisa histoire go elekaki ya nani o babenga Charles de Gaulle? Est-ce que ya zalaki na momana? Azalaki te. Mais mutu mwana italien français mo soit italien mo azana 20 ans ou 25 ans. Azo yebisa yo ne bazalaki na occupation ne ba nyokolaka bango na bakoko na bango tala mutu aye o sauver bango kingani. Mais est-ce que ya zalaki na tawana? Mais tango ya zo yebisa yo ayo kokwa riye. Poni na zambo poso pembe. Yo kokwa riye za solo. Mais oya yo moko sikoyo yo bi okwa te. Poni ni aza moindo. Omoni pesi pasi na bino ezali. Parce que bon jusqu'au le posa pembe. Là on a pesi un exemple. France wana ezalaki na occupation ya Hitler. Makambo esalamaka. O esalamaka na tango ya Hitler wana. Ne ba kipara France, ne ba boma ba français. Mais mutu tonga zebiso histoire wana mususu. Ako zani omona na 25 ans, soit 30 ans.
azo yebisa o mezo kwa ozo limaye mais époque à moi zalaki mais pourquoi on limaki ye ozo lima kwa pour ça mundele adam obile bozo mundele yango zo mona ok yango moni que eza pasi pona bandeko na biso ba congolais surtout ba africain eza pasi mais bozwa mundele bo pesa na place nzambe yango moni que souffrance na biso pour esi la eza pasi parce que mundele bo pesa na place nzambe mais moto moindo bo ebite le kwa za moindo yo moebo ndima ezate yango mona que place pasi e banda yango wana place pasi na biso ba indo yango wana mais ndoko no moindo bite yo kwa za moindo ko ndima ete o ne sazolo bana yo eza lokuta mondima te azopesa histoire ya mboka na yo ndenge ezalaki na balumu bakasavubu pardon mama kimbavita bavulusi kimbangu bamirako basala makambo basala me bokondima te soki ezalaki mondele histoire bamindele mwana 20 à 30 azoyebisa yo wana okondima ye yango omoni ke eza pasi mpo na biso banoir so tokontinue kaka bo tozalaka na bapasi tobana kosouffrir kaka. Ok, merci vraiment. Comme on a souka ou pendant question souka on a peut-être 6 minutes pour respecter un autre question souka c'est que tout le monde a fait consultation au président Fati a bien qui pena batebela avec ba comédien avec ba homme politicien maintenant comme on a consultation et boti ba union sacrée est-ce que et comme même ce changement na union sacrée au président Félix Assali tu comprends pour asangi susu na bato baza contre mboka basangani su basa union sacrée na bangunya na biso tozo comprendre te makambo do kenon tiwa na piso ka 5 minutes resista parce que comme na suka. Ok, merci mama Congo pour la motuna na otuni ya suka omoni o lobby que constitution au Félix président Chilombo Salaki na ndenge ko bota union sacrée wana nyusu wana bato nyusu basangana ki wana bayaki wana wana oluka na bango kaka gâteau na bango pour intérêt na bango gâteau na bango ndeni ba okabola gâteau mais ilo biso toloba ke ilo mo ya malonga ezala wana ezate bazo wela ba poste ndeni ba okabola ba gâteau na bango mais yango lelo yo ko bima na poisa ke bango na bakomi ko benda na mwana zo ko benda na plus pe lisusu ba eko zo ba criminel il fallait bazo se la ba kanga bango ba sambisa bango o basalaki na PPRD bango wana lisusu baye kokota suna kati ya union sacrée mais tozo kende wapi kaka ba criminel o tozo luka bakanga bango baze bele yango batombo bolanda ka information mboka baze bele bakotanga bakombo na bango te pe bapesa bango bapu ba pesa bango soki babilo ni bapesa ke pour peuple comprendre non bazomona ka batango bazomona bango baze bele kaka oyo babomaki peuple o ba faire souffrir peuple o ba bomi mboka ba c'est union sacrée c'est ba on ba dans souci mboka on est aventure yango tozolo ba mama Congo wana nyo seza ba distraction bazo sala wana nyo seza ba distraction wana ba yaki wana ozomona na batutu basangana union sacrée wana mama Congo ezaka ba yi pona ba gâteau na bango pona ba poste ezate ke peuple soka kanisa ke union sacrée ezosama pona amikosa ki liboma amikosa ki liboma eza ba yaki mpo bakamuna mutu ayi baneni azwa mwa parne ya gâteau mais eza pona population te yango tozoba ke peuple wana so accompagne te munguna na ye oyo aza ko faire souffrir ye asufra kaka soka a identifier bango te yeba ekozala pasi pe bakoswa mine yango oyo nazaki nango mama Congo peuple azwa mayele a identifier d'abord banguna na ye baza ebele na kati na Congo baza ebele peuple a identifier nanu banguna na ye baza na kati na Congo wana o peuple azo ko betela bango maboko mais ezane banguna ya peuple balingi peuple wana te balingi peuple wana a souffrir vie na ye mobimba na bana na ye na famille na ye ba souffrir mais bango ka bazolinga ka bango bazalaka bien mais peuple wana souffraka kaka banzela ezate classe ya malonga ezate kolia malonga ezate dola komata biloko komata courant kutu koloba te mai kutu koloba te bango kutu bazana bango na tina peuple wana te mais peuple wana lokola azalani kaka mutu mo aza ignorant yango azo kobetela kaka bato wana azo penser ke
bato wana so basangani ndenge wana mboka ekobonga akose retrouver azokomi kosa na liboma eza lokola baba lali azolotaka lokoti lupangu yango peuple wana azokokanisa ke un jour azokopense ke bato wana basangani na union sacré wana bango nde bakoya kobongisela mboka bakoya kobongisela mboka bakomema changement azokokosa liboma peuple wana bango wana nde bazolinga ke yo souffrir ndenge wana ozalaka toujours na kosouffrir vino ezalaka ya pasi tili wana yo na bana yo koboto bono souffrir bato wana oyo basangani na union sacré soki ozo comprendre te yebaka ke okokufaka pauvre kaka eloko moko oyo kosala malonge ozala te obana kolelaka vino mobimba parce que otika kocomprendre eloko te banguna na yo yango ezobetela mwa maboko ozozela ke bakoya kobongisela mboka bakotika kobongisela mboka te bwakisa bato wana baza banguna na yo balingi vi na yo edevelope te ozala na via malamu te bato wana ozobetela bamwa maboko te inosake soki basangani soki esangani baya kosala eloko malonga kalakana eloko nesi basala eloko bato wana ezokumisa eloko moko te mpe baotika kosala eloko te wana nde bazali bandoki badiable oyo nde basangani wana eloko mwa malonga oyo esalama eza te tala épreuve yango wana ke bakomi kopalangana ezosimba su bien te parce que bagato bayokanaki mosusu wana lifa azwa gato ya monene babi te fo ezwa ya moke ale yo abi te osimba te nga fona azwa gato ya monene pose moko ya monene yango ozomona ke mbutu ekoti plus bakendeki kuna te ke mpona population bakendeki mpona bagato na bango baposte na bango mais lokola mosusu wana apesi poste ya moke kuna asepeli te alobi ke nga na kozala te yango omonaka mbutu eza kuna bakendeki mpona population te bakendeki mpona bagato na bango moko yango tina ozomona peuple wana so azozelaka union sacré wana yebaka ke akozela zeli oyo babengaka ke zela mokombo sazanga mokila akozela eloko te nazoloba yango na kombo na Yesu Masiya nazoloba peuple wana soki abi azela union sacré abongisela mboka okozela mokombo so azanga mokila eloko moko kozwa wana eza te banguna na yo oyo bazolingaka yo bonga te eza union sacré baosangana wana peuple talela yebela peuple yebela bato wana faut respecter to comme na suka to ko continue mbala sima ekoya est-ce que bande ko na bino mo bolie kina bi bo like bo partager et que ça so bien to comme na suka resta pesa so 2 personnes moka ya suka pour to 4 émissions 2 personnes quand apesio ok napesi bambote lisusu bandeko émission oyo baoza occasion ya kolanda émission oyo bolanda openya na bokebi nyonso tozo mobiliser la population oyo biso bazwa conscience. Ok, merci mako to na suka bandeko na bi merci na bandeko nyonso bazwa ta ya olanda émission biso merci na biso mbote ciao place besoin ciao.